Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote. Napesi papa Mutombo Sibo mbote ebele na papa Meti Timo oyo aza nsima ya kamera, napesi bango mbote na baoyo ya ngai nyonso balandaka ngai, basepelaka na biso, napesi bino mbote. Botala chaîne na biso Congo Check Check, esi ezongi, tozomona ba réaction na bino te, oyo nde tosololaka, botindaka mpe makambo, tomonanaka na ba makambo ndenge wana. Napesi Nzambe na nga merci oyo apesi ngai pema na bomoi mpe makasi ya kokota na bandako na bino, akamba biso na nyonso, kombo na Yesu, amen. Lelo tozosolola na likambo ya kokufa ya papa mpe ta ya bamama, ndenge lolenge bato ya kala bazalaki kose comporter na makambo ya liwa na ndenge tokomi komona lelo. Sujet na ngai eza wana, lolenge nini oyo ya kolela oyo bato bazalaki nango kala na oyo tokomi nango na moma ya mikolo oyo. Sujet wana nakei nango pamba te na komona lolenge ya biso tokomi nango eza lisusu mawa eza te, bato baza lisusu na mawa te, bato barespektaka lisusu liwa pe te, ekomi lokola eloko moko eza na motuya te. Na moto oyo yo ya na ye, ozali kovanda na ye, boza kopartage meme ntango azalaki vivant, meme ntango ntango, mais omoni motu wana na liwa na ye ozomona bazosabote bembango, eza mpenza malamu te. Sujet na ngai ya lelo yango wana. Na lisolo oyo nazokende mbangu mpona kolakisa ndambu oyo ya bato ya kala lolenge bazalaki kose comporter na bamakambo ya matanga, meme ntango mwasi akufi, meme ntango mobali akufi, na lolenge oyo bato bazalaki. Bandeko balandi, nayebi ke kala vraiment ntango mobali akufi, mama atikali, ezalaki mwa pasi. Kala bazalaki kosala boye, soki papa akufi, ke papa akufi meme na hôpital, meme akufeli na ndako, directement bazokanga chambre. Yo kotikala kaka lolenge matanga wana ekuteli yo. Ntango bazokanga chambre, meme basemeki na yo bakoya bakangi chambre. Yo kotikala kaka na bambanda na yo ya basi, ya ba, basemeki na yo, bango pe baza wana, nde bato bakozala na yo na minute wana. Soki famille na yo eye, nde okozala na bandeko na yo, meme yaya na yo, meme leki na yo, bato nde bakozala. Mama soki aza na bomoi, bokozala wana ensemble, okovanda lolenge wana, jamais okochange bilamba te, jamais okosokola nzoto na yo te, okosokola kaka demi terrain, toyebi oza sika na yo. Jamais yo koyebisa bato lolenge mobali na yo abeli te, lisolo wana yo nde okobeta te, bakobetela yo lisolo wana. Ya na yo nde akoki kobeta likambo wana, leki na yo nde akoki koexplike bango, meme mama na yo nde akoexplike yo, okoloba te, okotikala kaka makambo ozotala. Soki olembi, olali, olamuki lolenge wana, ou oleli, bato babandi kolela na tongo 6 heures, bokolela. Soki prière ezali, boye koprie na poko 17 heures, okolela. Soki prière oprie, olali. Kolia na yo eza kaka na ba moi. Soki tokomi 18 heures, yo okolia lisusu te. Mama wana azokoma na difficulté ya monene place wana. Ba mosusu bazalaka ata komikwanza, okoki komikwanza te. Il faut bafuta mbongo motuya po balibere yo kobanda komikwanza. Il faut bafuta mbongo motuya po balibere yo, yo kobanda kosolola. Kosolola ya mokie, meme baninga baye okobetela bango masolo te, meme bato bazobeta masolo yo okotala kaka. Okoki kozala na ndako wana ozoseka te, bato bakoki kozwa bazwi baputulu ya, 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 ya mwindu ya makala, basangisi yango, bakotya yango pilipili, bakotya yango biloko. Baye bapakoli yo na miso. Ntango yo moto oza na miso makasi, bato mosusu balelaka mai miso ebimaka te, bakotya wana, obandi kolela. Bakosala lolenge nyonso ya mabe. Mpo na nini okufeli mobali? Okotikala na ndako wana ti 3 mois. Na 3 mois nde bakoya kobimisa yo, bakotisi yo na wenze, yo mpe okoti, otamboli, balatisi yo elamba moko boye, balatisi yo mosusu oyo ezolakisa na mboka mobimba wana ke muntu oyo akufeli mobali. Jamais bakotika na lolenge ya muntu nyonso te. Place nyonso ozotambola, muntu nyonso azoloba e mama oyo akufeli mobali. Baoyo bakokabela, bakokabela yo, baoyo baza na mitema ya mawa bakopesa yo, meme oza na bana, meme oza na bana te. Okotikala na lolenge wana ti panda yina ne nzoto na yo oyo kote nyonso oyo ekoyinda, soki okokata te na inane wana nde bato bakoya kosokola. Bayebaka basali mokolo oyo mobali na ye akokisi inane na mabele, nde basemeki na yo bakoya. Soki oza na semeki oyo ya propose mpo azwa yo, akozala wana, yo okosiwa okoyeba ye na ndako wana. Okomona akoya mingimingi, aye kokonsole yo, aza na mwa likuta aye kopesa yo, mwa biloko ya kolia aye kopesa yo, ye nde mingimingi aza na yo. Ntango ngonga wana ekoki ya inane wana, yo mama okolamba mpo na kolakisa ke oza mpenza fidèle na kati ya liwa ya mobali na yo. Ntango okolamba, ye moto akozwa yo akolia te, basemeki na yo mosusu bakolia, nde bakokata yo suki, nde okosokola mai na yo bien, nde bakolatisa yo elamba ya sika, okokoma lokola lolenge ya bato nyonso. Eloko wana bandeko balandi ezalaki kobangisa meme liwa. Moto nyonso aza kosambela mpo na mobali na ye, mpo mobali soki akufi okosouffrir pendant une année. Ezalaki pete te. Oza muntu moko mpenza oza na ntina te na kati ya mboka wana, meme na quartier, meme na oza muntu moko mpenza ifo ozala kaka na souci. Liwa ezalaki mokie mpo ezalaki na mwa makambo ebele ezali koleka na nsima ya liwa ya mobali na yo. Meme papa ndenge moko, soki akufeli mobali, papa wana kaka mwasi akufi, pardon, bakoya bakolatisa ye lingwanda. Lingwanda wana azotikala bongo, aza kaka na bato mpe baza na ye pembeni pembeni. Papa wana akozala libre ya ake boye kosolola te, azolakisa ke nakufeli oyo ya ngai tozalaki na ye. Me ezalaki mwa différent na ya mama, mpo papa, tala kaka bapapa balukaka papa wana akotikala lolenge wana pendant 3 mois mpo baya koluka mwasi nini, ndeko ya mobali ya mwasi oyo akoki kokende epai na ye mpo basangana babeta nzango mpo papa wana azala libre. Ezalaki lelo ndenge tomoni bokozwa mwasi na balabala, ezalaki te. Il faut ndeko ya mwasi mpenza ya famille mpe ya libota boyokani na ye, okosherire ye na tumwa biloko mpo alembisa motema. Bokokenda na butu na katikati ya nzela oyo eza na bacoin 4 place wana bato balali, nde bokotikala wana, otikali kaka mbala moko, bokotelema wana, bozoya bokotala nsima lisusu te ti boye na ndako. Ye mwasi wana okoki kozongela ye lisusu te, ya bino esukeli kaka place wana. Nyonso mibale, bato nyonso bazalaki na difficulté ya makambo wana, mpe bazalaki komona liwa ezalaki somo na miso na bango. Liwa ezalaki kosepelisa te, mpo ezalaki na bacondition, mpe mwasi wana eza pete te moto nyonso andima condition ya kokende butu na katikati ya banzela wana, ezalaki mpasi na ye papa. Moto nyonso ayebi akufeli mobali, bazobanga e asi alongoli, e asi alongoli, fo beta nzango na ndeko ya mwasi na ye oyo akozala femme seule, oyo akozala mpe mwasi moko oyo aza mpe libre na ndenge wana, nde akoki kokende. Mpe yo mpe ozala na mbongo mpo sherire ye mpo andima. Me lelo oyo bandeko balandi, tozomona liwa ekomi eloko ya pamba. Mobali akufi, mama wana alelaka te, aza na Entourage na ye, meme ya basala ya bato ya eglise, meme ya bakorale na ye, meme ya famille na ye, soki moto aye na pasi ayambi ye ya kolela, omoni bango balobi ete eh, aleli mingi. Mobali akozala na 2 jours eh, aleli mingi. Mama wana aza na souci moko te, akolia heure nyonso. Bakomi kokate ye na ndako ya matanga wana, ondire ye moto azobela. Bati moko ya bien, bate te, batie miliki, bamape moko ya bien, biloko na ye ya balambi bien, ezolakisa ke lokola moto moko balibere ye na bowumbu moko azalaki. Me ezolakisa ke ete moto wana azwa konyokoma, azwi mpasi ya nzela. Mwasi akufeli mobali, moto nyonso akolinga ayebake mobali na ye akufi nini. Bana na yo baza bana, batikali bana etike, otikali veuve, moto ya soni, moto oyo aza na liloba te, mpo ya yo oyo ozalaki na ye akufi. Bato mosusu baboyaka mwasi akufi, alobi nayebi te te na mobali na ye akufeli. Me ozomona mama wana aza libre, mama wana azosokola ntongo poko, basombeli ye mwa tibe, basombeli ye mwa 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 produit. Mama akotela na ndako wana, soki mama abimi tioko ya modele wana, soki basali ye, ezolakisa te ke mama wana akufeli mobali. Basemeki ekosala motema mpasi, baoyo bakozala na susi basunga ye, jamais bakokoka kosunga ye te. Mama akomi kongala na ndako wana, azosolola na bato nyonso, baoyo ya eglise azosolola na butu, omoni bavisitere bazali, mais kala visiteur jamais. Mais oyo mama akomi, baye kosolola une semaine, mobali soki bakundi ye lundi, dimanche mama wana akomi na eglise, azongi na poste na ye na eglise. Bato mosusu bazoluka bake kotala ye, oyo akei eglise. Ezosepelisa te bandeko, ekomi kosala soni. Mobali oyo bozalaki na ye, meme liwa ata azalaki mabe, mpo nyonso ezalaki kaka mabe te, okovanda mpe mwa kimia te, meme ata 3 mois esali nini? Nzoto eza mwa malili, okomi kobima, oza mundi moko asali eloko te. Lisolo oyo namemi yango pamba te bandeko, toza na mwana moko na eglize na biso, mobali abeli te. Mobali wana azalaki kosala na banke, azalaki kotambola na bakamarade. Mokolo mosusu aye atikeli na bana 4. Bandeko balandi, mobali aye na butu, mobali alali, ayoki mobali akomi kokonfrele ya mabe, asutuki, atali mobali asa pike crise na bafulufulu. Abengi na lopango, bamemi mobali, bakei na hôpital, balobi boye na ebembe, abeli te. Ntango sango ye na eglize, bandeko tokendaki biso nyonso na kolela, tokuta jeune fille wana, bandeko balandi, azolela te, azobeta lisolo wana. Soki yo oyebi te, okanisaka atako ozala moto mosusu azobeta ye mokolo mobali kosolola na masolo nyonso. Soki bato abeti lisolo, ye moto akoyamba, ezalaki boye, koseka. Basemeki na ye bazalaka batali ye, bandeko ya mobali batali ye, mama ya mobali atali ye, motema ya kosuka. Na biso mpe tokomi koyebisa ngai, eh, mama vanda mpe kimia. Jeune wana avandi kimia te. Mobali wana akufaka samedi, ewumeli te, moto aza kosala samedi mosusu, baye bakundi ye dimanche. Mwana mwasi wana avandi mpe na ndako na morke wana. Bandeko balandi, okosepela te, mwana mwasi wana aleli mobali wana te. Bana bazoya, bazokanga ye na makolo, mama ye kutu aza kuna te, akomi kaka na papier mouchoir kaka boye, mai ya miso ezobima te. Bandeko, mai ya miso ozomona oyo ezalaka mpe don, bato mosusu bazalaka na mai ya miso te. Miso eteli mwana wana, biso tozoyamba ye na koyemba. Mwana mwasi wana akoka kolela te. Paster ateyi, asilisi, balongoli baalliance, bato ya mosala ya mobali na ye, bato ebele ondire batiakela ye poison na mosala. Dimanche mosusu, bandeko balandi, namoni mwana mwasi wana na eglize, basali ye suki kitoko, alati kitoko, aye na eglize, azongi na poste na ye, aza choriste, abandi koyemba, moto nyonso atalani, batongi ye. Bandeko balandi, bato eh, Eh! Basemeki na ye balongoli ye na ndako, balobi jamais yo ondire yo nde obomi mobali oyo, mpo kala mingi te bozalaki na matata, oza kaka omwa mbali na bino, omwa mwana na bino ayaka butu, soki likama eyeli ye e wana etali ngai te. Maloba na yo ozoloba lelo ekokisami, seke yo nde osali biloko wana. Bandeko, tokoka mpe kosupporte mibali ti na liwa, tozala mpe na mitema ya mawa. Meme bino mboka bozali, papa akomi na maison de repos, yo otikali jamais olekaka kuna. Soki ozoleka, ozoleka na lolenge moko ya koboma ye, olati mpenza obongami, papa wana place azotikala wana akozala bien. Salela ata libanda, ntango oza kotala moninga, kende mpe na modele moko, ye mpe azala motema mpe ekita. Oke, yo olati, ozosala makambo moko, ozobosana kebe yo mokolo mosusu yo mpe okoleka na tombe wana, okoleka na cercueil, okozala mpe ebembe, okobengama mpe ebembe. Liwa ekomi eloko ya pamba pamba. Mobali akufi, moto atalaka te. Mwasi akufi, mibali kutu koloba te. Mwasi nyonso akufaka, akufaka kaka ekobo, ata mbula mabe asala boye, okeba komona ye te. Papa azokoka kotala ata mwasi na ye te na cercueil. Bakomi kobenga ye, papa ya kotala mwasi oyo aza na émotion. Émotion nini? Azoboya kotala ebembe ya mwasi na ye oyo azalaki kobeta ye zango, oyo azalaki kosepela na ye butu. Ndenge moko na biso bamama, liwa ekomi eloko ya pamba pamba. Nani akosepela na liwa ya moninga? Mpo yo mpe okokufa. Bamama, kolela ezalaka lisusu te. Bazoya kopesa bière, batie na kopo, yo okanisi mai, nzoka bière batie na kopo. Baye wana, ameli, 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 apemi. Bato bakanisi apemi nini? Apemi mwa pio wana ya masanga. Aya alali na se wana, banda alalaki, bato baye kolela, baningisi ye kaka, alala, aleli mingi. Oleleli wapi? Kolela ekomi lisumu. Ata kokanisa ata bana, bana bazolekaleka boye, okoyoka ata mpasi te. Bandeko balandi, tozala mpe na mpasi ya baninga. Soki moninga akufi, mobali na yo akufi, lakisa mpe bolingo oyo olingaki ye. Lela ye, kunda ye, vandela ye mpe na se. Bapapa ndenge moko, mwasi na ye akufi, atikeli oyo bana, azalaki mwasi bozali na ye mpo na nini? Yango omoni ekomi kaka mwasi akufi, kala mingi te yo mobali okei. Tozalaki na ndeko na nga moko akufaka, mobali wana amenaka biso vidire, bokɔta na ndako te, bolela ye boye te, e boye na boye te, ye kaka na bandeko na baninga. Mobali wana aza te, 3 mois mobali wana aza te. Mpo na nini osepelaki na liwa ya moninga? Bato mosusu bakufaka, bakufaka te. Bato mosusu bakufaka, bazali bato basaka. Balobi yo kaka soki oyebi liwa oyo, oyo okosepela boye. Mwasi akufi, yo okomi kokende kotika bato baza kotala yo na matanga, ozobeta masolo wana, kei kote bokokutana no ya balabala. Mwasi nani bakundi te, ebeba na morgue o te. Bato moko baye kotala ngai lelo, osokola olata boye, lobi osokola olata boye. Bandeko, Nzambe vraiment, ata Jésus Christ ntango akufaka, Marie alelaka, bayekole mpe bamisangisa ndako moko na pasi ya kolela wana. Ntango bakangaki Pierre, bakuta bango bazalaki kolela. Bamama bakendaki kotala lilita wana, bakendaki kotala mpo babwaka bafleur, bazalaki na pasi. Bayebi ke mwana Nzambe alobiki ngai na kosekwa, me mawa ezalaki kaka. Tozala mpe na mawa. Motu nyonso soki akufi, tolata mpe mawa. Même baparent, tozomona même parent na yo akufi awa, yo ozowuta poto, ye esengo te, bandeko bazoyamba yo, yo okomi kaka osolola boye telefone. Oza na telefone, moto akufi, osolola boye, eloko ozosola mpe eyebani te. Mobali na yo akufi, yo oza na telefone kotia bavoice, kosolola boye makambo ya soni. Mpo na nini yo moto moko wana okomi kobenga bato, telefone kaka na maboko? Me moto akufaka, bazwa telefone, eza pa moto mosusu akoki koyebisa kengani abengi, olobi ata na ngai ndenge nazali, naza na problème. Mpo moto ozalaki na ye bokaboni nzoto esango ekabwanaka ezalaka mwa mpasi. Bato bayaka kotala yo wana baza ye na mpasi, fo bakuta yo na mpasi. Mpasi na wana nde ekokontamine bango, bango bakolela. Okokenda matanga boye omoni mwasi moko azolela, bino nyonso bobandi kolela. Lelo bino bana biso kuna na poto, soki mai ya miso ekaukaka soki nini, meme mama akufi oyaka kaka olelaka te. Meme bandeko okomi koya oza kaka boye, so okei na hotel otiki biloko bakei na yo boye omeli, mosusu atika papa na ye akufa, bamoni ye na nkwasuma akei na boite de nanu bakunda papa te. Hey, hey, hey. Bandeko balandi makambo ya soni batongaka bino, oye kutata etoko vanda nano ekoboma yo te. Oleli mpe bato bamoni a mwa mwasi bazozela, soko bazeli yo mpo oyo kolakisa biso ndenge olati oto nini na bapareil okomi kofilme kaka kofilme, ozofilme nini? Fo bafilme yo ndenge olelaki. Bandeko tozwa mpe liwa ya moto alongwa na mokili na mwa valeur, eza malamu, esalaka mpe malamu. Tomonaka bandeko na biso ya bakongo omoni bakei bakosala tomba ya parent, bakosala oyo omoni ke ezolakisa ke bana oyo bazalaki na bolingo na parent na ye na bandeko na ye na mobali, bato nyonso bazokufa. Totika komona moto akufa lokola moto pamba, eza malamu te, mpo biso tokoleka na nzela wana ya yo ebemba. Soki babwakeli yo yango soyi, yo mpe okosepela te. Nayebi ke moke nazalaki nango yango wana mpo tosolola na bino. Namoni ke nakomi na suka ya émission oyo nasaleli bino. Nga mpe ezoto eza bien to voi wana ata ye enyengani, bagrippe ezoderange biso na bamoi ezobima awa makasi. Nazongisi mbote mingi na baoyo ya ngai mama Hortense, femme sage bati sa maison na Londres, Nzambe asunga ye. Mama Ebengo Lioni, mwasi malamu, napesi yo mbote mingi mama, Nzambe apambola bino. Mama Ariete Kitoko, napesi yo mbote mama na Belgique, Nzambe amona bino ya bino yango wana. Tosuki awa, ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.